neti mpongo ya kobongola bongo pe kotombola mongongo pona likambo ya Kongo. Ekomi ntango komona neti mpongo ya kobongola bongo tosangana ye elongo pona likambo ya Kongo. Nananina likambo ya Kongo, likambo ya Mokambo, makambo ya Kongo, makambo ya Mokambo. Bato ya mayele balingi tobomba sekele bapekisi biso makelele pona likambo ya mabele. À cause de vos bombes, les corps de nos frères tombent, remplissant les catacombes, mon pays subit les catombes. Ô Seigneur, envoie ta colombe. Oh, ô Seigneur, envoie ta colombe. Oh, oh, oh. Likambo ya Kongo, likambo ya Kongo, likambo ya Mokambo, tokozonga nsima te. Kongo, Kongo, makambo ya Mokambo. Les femmes sont violées, la vérité est voilée. Les colons faux nous causent du tort, et c'est là notre sort. Ils n'ont aucun remords en voyant les Congos pleurer ses morts. Oh oh oh, Mokesili loku, poetondi masumu, tolukine bolamu, tobeleli Yesu, kumuna bankumu, kumuna bankumu. Oh oh oh. Likambo ya Kongo, likambo ya mboka na ngai, likambo ya Mokambo, nakozonga nsima te. likambo ya Kongo, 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 likambo ya Mokambo. totali ngambo na ngambo, toluki toyeba nde likambo mpona kita Kongo emema nde ngambo, tosengise bosembo na nzela ya loyembo. Kongo emona nkembo. Tomata na ngomba tobelela nzakomba pona komba akomisa biso bapomba elongeza ya biso litomba. Oh, Likambo ya Kongo, likambo ya bana Kongo likambo ya Mokambo, tokota likambo tobikisa mboka tokozonga nsima te. Elongo na Yesu tokolonga. Yoka kilo ya lisolo. Mokonzi moko ya mboka alobaka kutukala kasalaka pacte na diable pona kimia ya mboka Kongo. Abosanaki eloko moko Satana apesaka na ye kimia te. Ekomi ntango totombola mboka liboso na mokonzi Yesu Kristo. likambo ya Kongo, Mana Kongo batelema ya Mokambo, ekomi ntango ya koloba mpona mboka. Tobimisa Kongo na bowumbu
changer, éco changer, éco changer, éco changer. Donc, merci Landi Nyoso ya Softcans Radio to pesi bino de merci pour na kozala présent na émission na biso. Na d'abord bolimbi sangai parce qu'on a moni que micro na ngai ezalaki coupé depuis 22h 7 minutes ici eleki toyoka ki musique et katana ki pe muke nazalaki un peu na doute mais na uti kozwa donc nini signal wuta Toronto ke radio ezolekana yango bien. Donc natondi bino nyonso botondi, merci kozala na biso mingi koyoka émission oyo tolukaka esika tolukaka makanisi ya ko changer situation na mboka na biso Congo, République démocratique du Congo, kuna na Afrique atako lelo toza na mboka musika mais tozo kanisa kaka mboka na biso Congo. Donc lelo na mesa na ti question gérer la crise congolaise par projet, pourquoi et comment, pona nini pendenge nini toko longwa Congo na crise oyo eza na kati soki to gérer crise yango na projet. Bon, donc voilà, avant de traiter question wana pona nini toti na mesa question oyo parce que tomoni que depuis 1960 ou bientôt le même depuis colonisation et bandaka ba koko na biso ba boti na biso bazalaki ko bundela Congo oyo pona nini balingaki congolais azala libre yango wana ba bundelaki indépendance kino 1960 toyokaki Congo ekomaki indépendant bato babinaki bamelaki basepelaki bakanisaki ke boumbu esili donc sikoyo congolais akosala makambo nyonso ndenge ye alingi mais hélas mbula esilaki kutu te mbula esilaki kutu te ke déjà mikakatano ebandaki kino liwa ya Yemei Patrice Emery Lumumba moto azalaki au devant de la scène na makambo etali ebundeli pona indépendance ya mboka na biso Congo. Mais pona nini badeko tozo kokate kobimisa mboka na biso na boumbu oyo ekotaki na kati depuis indépendance. Pona nini tozo kokate? Pourquoi? Question wana. Ndenge nini tokoki kosala po mboka na biso elongwa na boumbu oyo ekotaki na kati. Ndenge nini? Yango wana tuni comment? Biso na projet 2014 tokanisaka toujours que soki tolingi que Congo elongwa na boumbu oyo eza na kati, il esengeli biso ba congolais tofanda na mesa tozwa ba papier na biso, tozwa ba crayon na biso, tosangisa makanisi, totala ya wapi eza malamu, ya wapi eza malamu te, eloko nini eza malamu na kati ya oyo tozopona, eloko nini eza mabe na kati ya ba plan oyo tozotika. Tokanisi ke kosala ndenge wana nde eko pesa biso ko kende na victoire. Mais mabe ya bandeko na biso ezali nini? Bomoni awa tango tozosolola nini masolo oyo tokanisi eza quand même important pona kosunga mboka na biso, omona batu nyonso bakimi. Na ebandeli bamususu bazalaki koloba oh yo paluko yaka émission na yo kaka na nini na français na yebaki keza lokuta émission tosalaka yango na lingala mais tozomona batu te namonaka awa kaka pasteur Epaphras, namonaka awa kaka Mama Lutala.
mama lutala ye oyo auti kosenga pardon parce que alembi mingi alobi non lelo en tout cas na excuse ye azalaki na posa ya kozala na émission oyo mais lokola aza pe na mosala lobi na tongo oyo etali kotanga ndenge nini basi bazwaki nini libération na bango ye azotanga alingi asosola nini makambo wana ndenge nini bamindele basalaki po ke azala na kapasite ya kosalisa pe basi ya biso ya Afrique kolongwa na nini na situation oyo baza na kati parce que toyebi biso moko ndenge nini bamama na biso ndenge nini kuna baza na basituation difficile pauvreté pepe mosusu nini souvent traitement oyo bazosubir eza souvent batraitement moko discriminatoire à l'égard ya sexe féminin ma voilà moto azobundela jante na ye moto azoluka nzela azoluka koma ndenge nini kosala alingi azwa mayele ya baninga pake akopie yango kaka ndenge wana me antala nano ndenge nini baninga basalaki ndenge nini tozosala lelo po aya kososola esika nini tozo rate mpona foto na biso moko na esika nini tozo rate po parce que mungu naza nini makasi koleka biso bia eloko ya ndenge wana biso bakongole soki toboyi kokutana mpo na kosololaka makambo etali donc libongisi ya nini ya mboka na biso ben ekozala difficile problème mais lelo nalingi d'abord nayebisa bino mpona nini esengeli tofanda na mesa tozwa banini bacrayon na biso na banini na bapapier na biso tosala babrouillon na babrouillon avant tozwa plan ya bien ya kolongola banguna oyo baza kokonza biso na nini na Kinshasa mpona nini eza important tosala baplan mpona nini eza important tosala baplan tozala na plan tozala na projet ezala nini mesa nini toponi mpona kosala mosala wana ça n'a aucune importance mais le plus important nga nalobaka toujours na kosepela jour na koyoka congolais jour na komona ke congolais asosoli besoin ya kofanda na mesa kotraite makambo démocratiquement kotraite makambo sérieusement en profondeur kokende kaka makambo mbango boye te parce que baerreur mosusu tosalaka baerreur mingi trop yango wana esalaka ke au lieu tobikisa bandeko tozo meme baerreur mosusu tozotika bandeko na biso bazokufa alors ke tolingaki tosauve bango yango wana nalobaki te émission ya lelo totala mpona nini esengeli mpona kobongisa mboka na biso tosala baprojet ya kobimisa biso na boumbu toyeba pe ndenge nini tokoki kosala nini projet wana ya yambo il faut koyeba ke d'abord projet eza nécessaire esengeli tozala na baplan bandeko esengeli tozala na baplan ezala na quartier ezala na localité ville ou village il faut plan ezala oyo batu ya nini ya quartier batu ya village to soki batu ya nini ya région soki batu ya province soki batu ya nini ya région au sens plus large ba province mingi basangani mpona kosala plan moko ya kobimisa bango de n'importe quoi topesa par exemple batu ya este basali plan mpona ndenge nini bakoki kosala mpona kobima na nini na baguerre oyo ezotikala kuna depuis bambula esi eleki sikoyo 20 ezokende me guerre yango esilaka te eloko wana nyonso esengeli plan ezala soki plan ezali te tokozala toujours na nsima tokozala toujours na mikila pourquoi plan eza nécessaire plan eza nécessaire parce que makambo oyo etali Congo eza makambo moko complexe batu mingi bazokanisa ke makambo ya Congo batu mingi bazokanisa ke makambo ya Congo eza kaka toza na mikakatano parce que ba Rwandais na ba Ougandais baza na posa ya koyiba banini ba coltan ba cassiterite ba nini ba diamant ya Congo yango wana nde ezoti ya biso na mikakatano c'est vrai que ba Rwandais
ba Ugandais na bato mosusu oyo toko tanga kombo awa te parce que liste eza molai mingi. C'est vrai que bato bazali baye bazoyiba ba nini ba richesse ya mboka na biso, c'est plus que patent, hein? Lelo omoni ba mboka oyo baza même na ba minere mosusu te bakomi ba producteur, bakomi ba producteur ya nini ya ba minere wana. Mais nini donc ba appétit ya mboka mibale wana eza suffisant te mpona koexplike mikakatano oyo toza na kati. Bamosusu bazokanisa ke baguerre oyo interethnique oyo ezalaka kuna na este ezalaka kaka makambo ya balendu na balie na bango, ya bahema na balie na bango. Yango wana soki toresoudre makambo wana loba makambo nyonso esili, c'est tout. Ou bien na Kivu wana na tangi bato ya nini ya Ituri, ou bien na Kivu kuna conflit eza kaka entre bato oyo balobaka nini Kinyarwanda na contre bato oyo baloba nini ba Congolais oyo balobaka Kinyarwanda te. Mais soki tosilisi donc conflit wana loba makambo nyonso esili. Non, wana nyonso eza, c'est vrai que ba conflit ezali entre ba peuple mosusu na est, d'ailleurs même ailleurs, ba conflit ezali, mais ce n'est pas tout. Vous montrez que ce n'est pas tout. D'abord bato oyo bazwa envier ba richesse na biso bazali. Ndenge nini tokoki kosala po bato wana lokosa na bango esila. Entre ba peuple na biso ba nungu ezali ebanda kala. Ezali avant même ba nungu mususu ebanda avant même mondele aya. Il faut toyeba kosala po nini eloko wana esila. Ce sont des faits indéniables. Mutu oyo azo renier yango, aza mutu oyo azo empêcher biso kokende vers solution véritable ya makambo ya Congo. Bato mususu bazalaka bazokanisa ke conflit ya Congo eza kaka entre bato oyo balobaka lingala, balingalaphone, na bato oyo bazolobaka nini Chiluba, balubaphone, na bato oyo balobaka nini Swahili, bango nde bazokoka koyokana te entre bango. Yango wana nde ezotia biso na mikakatano, et c'est tout. Bato mosusu balingaka ko réduire problème ya Congo, hein, en une question de langue, alors que c'est vrai na Congo entre bato oyo bazoloba nini babinoko nini mingi oyo tozana yango na Congo, souvent boyokani ezalaka te, mais c'est faux, c'est une erreur komeka ko réduire problème ya nini ya Congo mobimba na problème ya langue. Pour preuve nga Swahili phone nazo sala émission na lingala elakisi que ce n'est pas seulement lingala ou bien Swahili eza barrière te entre biso ba Congolais, bayero mosusu ezo dépendre pe na mutu oyo azoloba nini monoko yango. Bato mosusu bazali boyo bazokanisa ke problème ya Congo eza kaka ba colonisateur. Ba Belge nde bato babebisela biso mboka, omoni soki bazalaka te mbele tozana biso bien, tozalaka na biso bien tango bazalaki te et tout ça. Wana pe eza lokuta parce que problème na Congo ebanda kaka te na nini na colonisation eza lokuta. Avant colonisateur akota na Congo, ba peuple na biso bazalaki kobunda, bazalaki koboma na entre bango etc. Histoire elakisi biso yango avant ba mindele baya tozalaki pe na ba problème. Donc kokanisa que colonisation eza seule cause ya trouble na Congo, c'est une erreur. C'est une erreur. Nautaki koloba awa par exemple makambo atre hema elendo etc. Eza ba makambo ebandaka kala ava ba mindele baye kukuta yango eza nango wana soki baye ko aggraver yango etc. Ça on peut le discuter. Besoin ezali to fanda na mesa totala makambo ebanda boye importance na yango eza nini, eza muke eza monene. Soki ba importance eza monene il faut to traiter yango sikoyo, soki importance eza muke donc tuti yango na no pembeni to traiter ba makambo ya minene avant to zongela makambo. Importance ya plan yango wana ekopesa biso tango to fandi na mesa
toyeba d'abord ba problème na biso moko na moko na moko, toyeba pe importance ya ba problème wana, parce que ba mususu ba problème mususu eza ba problème muke, mais oyo tokotia pembeni tozeli tosilisa nano makambo ya minene minene, après tozongeli makambo ya mike mike wana to expedient yango en 2 à 3 minutes, ou bien esili na yango moko kaka, parce que soye ba problème mususu ekosila yango moko kaka. Bato mususu bakanisaka ke nini problème ya Congo ezali nini, eza bato oyo batanga, bato oyo bakota classe ya bamindele, ba oyo balobaka ba français ya milai milai wana, moyen nini population e comprendre bango eza te, moyen ba symbiose ba vivre na kati ya population oyo etindaki bango na classe eza te. Donc bato wana nde baza problème, il faut donc qu'on règle le problème na bato wana. C'est vrai, c'est un fait que c'est un fait que école ya nini ya mundele oyo ayaka kotia na mboka na biso etia biso pe bato tosila mayele, bato mususu bakei batangi banini ba classe wana ngulu ngulu, bazoko quand même ko résoudre ta problème moko te ya mboka, alors que bakendeki normalement pona kozonga na mayele ya konini ya kobongisa bango, ya kobongisa mboka. Mais bango wana tomoni ke bazotika ba inyara, bato oyo bakota classe te, bazotika ba inyara nde ba nini ba konza nini ba congolais na mboka na biso ya Congo. Tozomona pe ke bato wana même ta na ba poste oyo esika bazali musala bazosala oyo ya maloka, tozomona te, au contraire bango nde baza ba beni oui etc. bato bandimelaka n'importe quoi, parce que kaka po bazwa nini mbongo pona kolia to komela masanga to kotonda na basi. Bamususu bazali bakanisaka que voilà, lokola biso tozalaka nini coloniser, yango wana nde toza na problème, parce que bamboka oyo bazalaki coloniser te baza na problème te. C'est faux aussi, parce que bamboka mususu da nini na Afrique oyo bakonesa nini nini colonisation te bazali depuis bokoko na bango bazalaka ndenge moko, mais on voit qu'ils ne sont pas plus avancés que nini Congo na ya biso. Donc argument wana tomoni que tout ça eza ba argument eza vrai dans une certaine mesure. Donc bomoni awa na rappeler ba makambo wana nyonso pona kolakisa que résolution ya problème, donc osilisa makambo ya crise na Congo eza kaka makambo moko te, eza makambo ebele, makambo ebele. Alors lokola eza makambo ebele et que naza na bato na nini na plateau na biso awa, nalingi d'abord natuna moko na moko, peut-être aza na avis na ye apesa ndeko na biso nini Kazadi, na yebi te soki oza wana ozoyoka ngai, moyen soki ezali fungola micro na yo, nalingi nano intervenir. Est-ce que na niveau wana makambo ya Congo yo omoni ke eza facile to eza réellement makambo eza kamwa difficile ko résoudre, oyo esengi ke bato bafanda bazwa banini ba crayon na bango na ba papier na bango po ba traiter yango bien bien. Na yebi te soki ozoyoka biso mbote pa nini papa Kazadi. Mbote mama na ngai na utika kokota sikoyo ebonga yoka na malamu bongo na eba kolamba oyanga maloba. Voilà, donc lokola osengi ke oyo kanano malamu c'est bien. Tozalaki na papa pa phrase awa na kanisi ya zana mwa pokoso na nini na pare na yeme ya kozonga, ben landa malamu okoya ko sosola. Donc teme ya lelo eza nini, ndenge nini tokoki kofanda na mesa pona kobongisa ba plan ya ko nini ya ko délivrer mboka na biso, ndenge nini tokoki kofanda na mesa po tosikola mboka na biso. Donc na première étape oyo nalingaki nalakisa ke makambo ya Congo bato oyo boya koya kofanda na mesa pona kosala musala ya koluka solution, bazo rendre biso service ya mabe, parce que makambo ya boka na biso eza complexe, eza makambo mingi eza na kati. Appétit
ya bamboka oyo bazo entouré ya bavoisin na biso lokola bazotala toza na richesse kula kuna c'est vrai bamboka bazali batondi baye bazoluka baye akaka konini kopie babiloko ya mboka na biso ntango toza nano miso efungwami nano te bapie rwana ntango tokoya kolamuka nini masolo esili ba or esili ba uranium esili na yango ba pétrole esili ba verre esili ba nini ba mbisi esili na mai mais wana ekozala trop tard peut-être même fleuve badi na yango koséché lokola toyokaki un moment donné balingi badévier même une partie ya Ubangi ekende na mboka mosusu etc etc bref ba appétit ya mboka oyo eza nzinga ya Congo eza problème mpona biso il faut tofanda toyeba ndenge nini kogere bamboka wana toyeba ndenge nini kogere yango Congo Brazzaville République centrafricaine Soudan Ouganda Rwanda Burundi Tanzanie Zambie Angola toyeba ndenge nini kogere bamboka wana makambo ya mibale oyo na reapelaki awa eza makambo ya ba conflit interethnique wana eza makambo etali biso moko ba congolais d'abord à l'intérieur toza ba ethnie totondi ba ethnie mosusu baza na problème te entre bango mais ba ethnie oyo na kati ya Congo baza na problème ya kala oyo ezalaka même avant même nini mundele aya bazali bamususu balingaka koboya ke nini conflit ezalaki te non wana eza lokuta eza ko service Congo te tango yo ozosalela lokuta ozolinga ke nini Congo etikala kaka na boumbu ndenge eza na boumbu lelo toza na besoin ya kofanda na mesa ko solo la masolo bien masolo ya nini ya ba conflit oyo ezaka na katikati ya ba quelques tribus na biso ou bien ethnie na biso poto résoudre yango na ndenge ya bien na ndenge ya kobongisa mboka ekende donc toza na ba problème ya conflit interethnique na kati ya Congo ezali il ne faut pas toniaka yango parce que bato mosusu bazalaka na tendance ya konia yango deuxièmement naye kopesa peni ni troisièmement pardon naye kopesa makambo oyo etali conflit entre ba étranger bato oyo bakota na Congo oyo bayokana kate na nini na ba population oyo bakuta na Congo le cas le plus flagrant ezaka ya nini ya Banyarwanda. Il faut savoir que ce n'est pas le seul cas hein. Nazo cité kawana parce que za kao ye ressortiraka très fort mais baka mosusu ezali pas seulement à l'est mais même à l'ouest tokoki ko analyser ce qui tozalaka na tango baka un à un tokomona ke eza ebele kaya bato oyo bakota na Congo mais oyo baye kotia biso na mikakatano donc eza important que toyeba ko régler question ya gestion ya bato oyo bakota na Congo mais oyo bazo poser problème lokola kaya Banyarwanda tout spécialement oyo ezo poser biso problème ya langue bato bususu balingaka ko négliger ba conflit oyo eza entre bato mususu oyo bakanisaka que nini langue eza barrière entre nini entre ba congolais bato oyo bakanisaka que na plan ya linguistique na bango nde bakosala développement mais bazoko kaptozomona yango kutu te hein lokola bato mususu depuis que bakoma na pouvoir c'est fini Congo ekoma nini ya socialifone tango ba mususu bazalaki na pouvoir bakanisaki Congo eza ya balingalafone tango ba mususu bazalaki na pouvoir bakanisaki ke eza ya balubafone etc donc etia bisa na mikakatano eza important que to kangami sote na makambo wana to tia yango na mesa to traiter yango comme mibali to résoudre yango parce que toza na souci que mboka na biso ezala na kimia mboka na biso ezala na bopeto bato nyonso bazala bien bakende liboso de pays emi développé donc makambo ya balangue na mboka na biso eza réellement un problème peut-être pas un problème le plus important na kanisité que na ero eza le problème le plus important mais eza quand même problème oyo ekoki ko sala biso nini difficulté soki tosali attention te colonisation oyo nalobaki makambo ya colonisation ba colonisateur soki tozalaka coloniser te ba problème mosusu mbele tozalaki na yango te oyoki ete mikolo oyo lokola la télévision ezaki mpe na pane biloko sikande yango lobi tobondi na yao butubutu te na lali 3 heures meka boye na meke esala boye toyoka nde te
Mais papa et papa, est-ce que Zoyo Kabiso bien Zoyo Kabiso? La tranche de Maroya Tongo, avec ici émission la Maroya Tongo. Oui, bon, Nakanisi, il fallait alongwa quand même la ligne parce que Azoti Abiso ni bruit, mingi. Voilà donc na lingayo holobake. Et ça important, ba problème wana mususu eza ya mike mususu eza ya minene mais pour tolobaka eza ya mike ou bien ya minene il faut tokutana tofanda toanalyse makambo totala importance yango esika nini eza important esika nini eza important te toyeba kotrier bapriorité na biso nde tosala plan ya kosikola mboka avec succès. Baéchec mingi ya na Congo ya bapoliticien ya Congo ezouta wapi ezouta parce que plan ezalité batomoni bafone basali clan na bango ya 7 personnes ba désigner Kabila nini Joseph Hippolyte Kanambe président ya Congo comme ça comme si les Congolais moussous 73 millions ba Congolais à l'époque ce n'était pas 73 millions c'était ceux qui 60 millions de Congolais bazate ce n'est pas normal to tikanini makambo wana le fait que tozo permettre ba makambo ya ndenge wana kosala manamboka ya biso pona ngai eza première explication ya ba déboire na biso même tango bazo envahir biso c'est parce que faiblesse et bandit nano na attitude na biso toyebaka te kotelemela makambo ya ndenge wana et tout ça tozoyeba te kotelemela makambo ya ndenge wana pourquoi parce que tolingi kotikala kaka na bakwa na biso bakwa ya région na biso bakwa ya langue ya biso bakwa ya de soki religion na biso bakwa ya nini soki ya origine na biso yango wana ezo tia biso na mikakatano ngana kanisi première démarche il faut tofanda na mesa totia makambo nyonso oyo etali mboka na biso Congo na mesa Congolais nyonso aya alo apesa makanisi na ye to sekue ba makanisi wana makanisi oyo ekotenir eko salisa biso pona ko sunga mboka ekande liboso. Donc na résumé ndeko na ngai na lingi na zongela yo na kanisi sikoyo si ozwi kamwa température muke Papa Kazadi ndenge nini makambo ya Congo eza complexe ngana kanisi ke eza complexe esengi bato bafanda bato oyo balobaka baza bapoliticien bandima kofanda Congolais ayeba pe komona ke oyo azoloba aza politicien mais azoboya kofanda na baninga pona kotraite problème mingi bebo oyo toza na yango c'est que probablement aza sentir que aza qualifié te aza capable ta alors il faut le Congolais ayeba kopona leader mususu pona ko défendre intérêt na ye leader oyo akoyeba démocratiquement kofanda na mesa na ba Congolais mususu pona ko traiter makambo. Voilà na lingi na pesa oni ni Papa Kazadi nini maloba quand même parce que to sali déjà 35 minutes yo kanisi nini na makambo oyo etali complexité c'est-à-dire bebo ya makambo oyo tozana yango ipona ko sikola mboka est-ce que yo kanisi que tokoki ko sikola mboka soki tokutani te na mesa pona ko traiter makambo wana? Oui, sikoyo na yo ki o malamu mais likambo nyonso ebongaka kovanda kosolola mais problème na biso tokoki kovanda kosolola na Kabila président te tokosolola makambo wana soki Kabila alongwe azongi na Rwanda nde tokobenga bato nyonso bakonflit nyonso eza na mboka tobongisa mais tant que Kabila aza mokonzi ya usurpateur na mboka wana mpona ngai tokoki kosolola te mpo toza na traître nayebi te soki oyoki nga malamu. Oui, na yokio malamu mais naza quand même na mwa difficulté ya kolanda raisonnement na yo parce que awa ngai na yo to fandi tozo solola Kabila aza wana te. Ah oui, soki na raisonnement wana tokovandela wapi par exemple pesa ngana no sujet tokosalela likitango wapi na Kisasa na Europe ponga aza wa États-Unis yo za kuna na Europe tokosala
tovandela tokosala likitango kote na biso libanda ya mboka mpe na kati ya mboka fongola ngana mpona zwa ide na kati ya mboka mpe libanda ya mboka. Mais wana eza ba question technique, hein? Technique. Yoza outi kopesa d'ailleurs exemple ya très bien. Yoza na euro yo tozo solo na yo, za na États-Unis, ngai na za na Europe, za na Bruxelles. Hein? Mais tozo solo na yo. Ce que za la rendez-vous yo ke za rendez-vous toloba ya ko examiner ndenge nini tokoki ko arrêter ba appétit, hein? Ba appétit économique ya nini ya ba voisin ya Congo, mais yo za na États-Unis ngana za na Bruxelles tozo solo la quand même. Alors pona nini soki ngana bengi bandeko na ngai ba politicien, hein? Tokutana peu importe ezala na Congo ezala na libanda balingaka te pona nini, parce que pona ngai excuse oyo zomeka kozwa wana pona ngai eza excuse te. Technologie epesi biso sikoyo monde si ekoma village tokoki ko traiter makambo ya Congo na kati ya Congo en dehors ya Congo na esika tolingi esika oyo eza le plus propice oyo nini eza le moins cher etc. So critère tokoki oyo eza le plus sûr etc. Critère tokoki ko définir, mais avant tokoma na esika pona koluka esika il faut d'abord tozala d'accord na principe ya kokutana ndenge yo o decidaki ke lelo ozoya na émission yo tozo solola menga ba politicien nyonso ya Congo tango na lobaka nakende epa na bango to solola ou bien baya epa na ngai to solola jamais bandimaka nayebi ata moko te oya kotombola musapi koloba o nasi na répondaki na invitation na yo mais yo nde ozalaki na rendez-vous yango te. Ah oui, na sens wana nalandi yo malamu normalement likambo oyo eleki dialogue eza te ata tomati tokiti ebongi tosololaka likambo nyonso mais politicien oyo baza na Kisasa bakosolola na yo te nazobaka na yo na lisolo ya tosolola lisolo ya mboka bamonaka biso oyo tolobaka ke Kabila azali sanguinaire, Kabila azali incompétent, lokola ezali ba injure, lokola yo kobenga bango va ozaka na Bruxelles, ezaka pona kofinga bango. Moni baza na mentalité wana, il pense que na diaspora tout le monde bazali va nu-pied. Non, c'est pas ça. Bazalaka déjà na makanisi mabe, na complexe. Yake batuwana balingi biso te totosala musala malamu bazomona kaka mabe. Alors ata tolobi ndenge nini nazopesa yo témoignage nga naza na mina nga aza ministre provincial na ville ya Kinshasa na Godard Motemona, mais okoyoka kaka me mpona nini bondimaka befort na biso te bokaka mabe na biso ndenge bolobaka pona nini bondimaka befort na biso te. Donc pona bango lokola toza libanda tokozala kaka benemi nzoka nde eza bongo te tokritikaka oyo tokokritike oyo tokokumisa oyo eza malamu. Alors moi je pense que continuer de marche po bato mosusu bakoyoka yo ozala un bon orateur bayoka pourquoi olingi tosangana po tokende elongo tokolemba bango te po dialogue nde malamu mais toko bango bato wana oyo baza kodirige actuellement bazalaka toujours na parti moko pri ya Kabila bazomona kaka ke bango bazosala malamu biso yango contre. Alors ezosenga ke ozala un bon orateur ya kolakisa bango ke non soki tosololi te tokosikola mboka te. Nazomsima mepa na yo namo. Oui mais ya solo. Alors sujet oyo ndeko na biso paluku amemeli biso ezali ete bana na somi ya Congo tovanda esika moko po ete bandeko ba bolingo ezali mabete ezali eloko moko ezali logique. Lelo tokomonaka muntu soki azali kobela kati na libota bakobenga ete papa Roger Kalala, papa Roger Kazadiaka, papa pa France, papa paluku atoko, papa Kezali Ncholi, papa na biso
Kalenj, papa na biso Pierre Bende, maman na biso Esther Mputu ya Mputu, maman na biso Jeuni Ilunga ya Ilunga, yaka bovanda to solo la po ete to fimpa makambo, po ete tala eloko ne to kokosala na moto aza ko bele. Maladi oyo ezali bila kilima kati na libota, ezali libanda libota to aza na kindoki to ezali wapi. Yango bomoni ndeko na biso paluko atoka, amemeli biso sije oyo ete to vanda to solo la. Bande ko kovanda ko solo la, ce n'est pas dit que paluko atoka lelo comme président na bino, to comme mokonzi likolo na bino, te ezali li solo. Oye na likanisi na yo papa Roger Kazadi, olobi ete ngai nazali capable to sauver les deux Kasai. Paluko atoka olobi ete lokolo nazali autochtone ya Est, na lingete to vanda po ete na lakisa bino tiktak nini ya kokota na Est po ete to benga na banguna. E pa frasa ya olobi ngai lokolo nazala ka international na mboka wana. Nazali sinzili ya bikolo nyonso na kati na Zaire na biso Congo, na lobi ete ba Congo na yebi nini to kokota tiktak. Siko to kuvana na mesa po na nini po ete to bandela na Kivu na Est ya mboka epai paluko azali autochtone to banda na Kasai epai wapi papa Roger Kazadi azali autochtone to banda na ba Congo lokole pa France sindili azali international to bandela wapi to kosalisa makanisi wana totale loko nini to sala car union fait la force soki to kebiso nyonso na Kasai to kebiso nyonso na Est to kebiso na union force ezali komata. Mais soki lelo tozali soki lelo papa Kazadi osangisi bato boya to solo bandeko obimisi misolo na yo ya passe au privé libota na yo po to louer salle moi koka izala boy na boy bakoya batuni yoke mbongo oyo sali nini oyo zuwapi ozwi bongo pa Kabila bakopanda biloko ya bato bakobebisi bakobondisa bato bakozokisa bato. C'est ça l'éducation. Nous devons être instruits, nous devons être bien éduqués pour na kolibele mboka wana biloko inde biloko toza kobundisa na sur place bosala loko boyekanya mai mama ko fufu na ile bosala pango baba pas sani ya fufu babukina sani na fufu bachena mabele botandi botongi wenzete botongi misala te po te mama oyo chômage diminué mais ya sali yemo ko pour la chômage na kati na libota na ye fufu ezanga te boye bosala ya tandengo oyo ozomona te ke bozali acto yo tango tozo sala na yango na kati na biso pe na daso boya to vanda boye ko vanda fana na ndako na ye olongo tata mobimba pe yoko bundisa bato ozoni bana na ba otuni oto wapi ona oto ko bundisa bato ba collabo. Vous voyez des collabos partout na niveau nyonso tout mais là qui n'est pas collabo et qui est collabo ou bien to yebi ko placer mon so ki bomona ki lobby et pas France ça la ka vidéo que na longo na combat ya monde te combat ya Belgique je ne suis pas membre pona baleki bazangi politesse bazali ben poli bazali instruite je n'insulte pas je dis les mots tels qu'il est pour avoir sauf que to finga kate je dis les mots tels qu'il est selo ndenge balobakete mbwala kisi bizale muntu te ko la éducation nini azui po te to yokoli ete soki lelo paluko atoka azali mukolo na ngai fona pese respect na ye elinko le bateke respect za buumbu mais na droit na ngai na sali eloko te na kote na ndako na yote na mwasi na yote na yibite likambu ya mboka toke ni kolobela mboka na zaki na sujet na ngai na invitation ya nini ya Fumutoto conférence. J'étais agressé, fongo la voiture pendant 2 jours. Na futaki dépanner. Police a porté, j'ai refusé. Nani a fouté la kinga ticket na ya na poto. Nani a fouté li papa Kazadi ticket ya na poto. Nani a le sakaye. Nani a fouté la ki paluku ticket. Toke zali ncholi. To mama na biso lishi ncholi. Nani a fouté la ki ticket. Personne. Mais yaka yoka balobaka bangolo balobi ya mabe matoye yoka ya malamu matoye yoka. Mais si ça peut opinion na yo lobi non je ne suis pas d'accord muto ko beto masasa zate. Mais ko ya ko buka biloko bato ko chande ko la perte na chimvundu ce n'est pas ça. Oza éducation biloko yo nde yango toza ko combattre na place yango biloko toza na yango. Le même manteau yo monguna lati yango bana Israël balonga kite pona nini? Bangula biloko banguna bazalaki na yango ezalaki kati na bango. Tant que bizaleli wana viole tozo pekisi. Mais na combat awa bayaka kaka pona koluka bana basi abatu na basi amabala ko kende kolia après combat bake kolia patani bake kolia bantabana bakamunde na basi abatu. C'est ça eloko boli. Mais mulatu moko ezali kuna viole tozo ba viole amwe ezali na biso pe na combat. Mais bandeko to vanda to solo la bandeko. Pourquoi il y a une idée dispersée? Quand c'est une dispersion, une armée dispersée ne peut pas conquérir la bataille ou la victoire. Non. Nulle part. Ce qui ne connaît pas le quoi, to vanda na mesa. Boya to vanda. To yokaye, bo pesa pe ba idée na bino, c'est tout to vandi. Ba Rwanda ba l'équipe na mayele, bazana ba lobbying partout. Mukolo moko to kangaki ba mususu wa ba ba sala réunion, biti sujet ya réunion ezalaki nini? Comment faire pour pour progresser la guerre à l'est du pays
du Congo pour être misolo biloko na bango richesse ya Congo ekendaka na Rwanda comme tellement mobimba tokenda kokanga bango topanzi yango wana mais kati na biso tozowela nini abela rendre compte di ovotaki yo ovotaki yo muto pese Tshisekedi otangise kelasi ya politique yo muto lobaki na Tshisekedi ke apose candidature yo muto lobaki te Tshisekedi yo muto pese ke bavo azwaki non plus. C'est une personne que nous avons soutenue. Mais le lot de Tobosana et là qu'on a vu son objectif, et le bata par nous à Tokawe comme Tobosana objectif, tu as correct été. Moi, j'allais à ma colonie, à Tamla de la Mok. Mais biso, tu as dit que tu as dit vérité des îles, le Mona Monoko. N'a pas farcé, il y a deuxième république, c'est autoprogrammé la diaspora, ou père et résistance. Bah, comment on séduire Batoua quand dengue one. Alors, Batoua, tu as dit Nini Wana, bah, comme, tu as rendre compte. Et là, quand on pesa qui est oyo, il y a qu'on rendre compte. Bah, tu as qu'on rendre compte, bah, t'allais belle, bah, quand on a ça, maïti, les lots, bah, ça, les lots côté. Bah, tu as qu'on, tout, c'est un compte, vous pesa bambon, vous congolais bambon, la diaspora, bah, dia, bah, vanda. Bah, bon, tu sais même, bah, secrétaire, bah, vanda là-bas. Mais les lots, yo, bah, tout, bah, innocent. Au coquin, au fin, pas l'ouquoi d'aller au Rwandais. Pas l'ouquoi d'aller boy, pas l'ouquoi d'aller boy. Mon toit, le sang, tout sang, tout le monde a dit, bah, quoi, mon avis, bango, tobo, jusque là, mais, boyo, qu'on pense. C'est vous qui êtes au service de l'ennemi. Misala boza ko sala poete kuvanda bolinga kuvanda ndenge ni boa anéantir puissance na bango. Mais siko yo ko panza biso, c'est-à-dire que yo ko servir ba toi place bango basala. Tango ba yo ka biloko le ka na diaspora entre Bokecho na Yeso et l'autre. Ndenge baza ko loba. Le loyo basali yango ba lini basket na RTN c'est pas le chimanjati na makolo kutelema. Le comme chante ba lini ndenge bango ba komi ko ndongwala. Mais tout ce que nous, peuple congolais, réfléchissons un peu. Réfléchissons. Congo est malade. Nous devons s'asseoir pour parler de la personne qui est malade. Notre maman Congo est malade. Mais si nous allons pour guérir maman na biso malade, oya mema lokolo, ya mama na mama yemu, oya mema na kimilangondo, oya mema pa ya nani ya dike memutom, oya mema pa ya na clinique ya Nouvelle Jérusalem pa pasteur Muchebe, oya mema na poto, oya tengino poto, mais beaucoup bikisa muntu wana ndengini, bozo le kisatan wana muntu akokufa. Muntu akokufa Kongo ekokende. Awa tozolo ba plan minene za na se baza ko sala. Muntu na bino oyo muntu na bino nani Remo Chibanda assassiné partout. Babangisi balakisi mutu katumbi mwake oyo ezali na Rwanda oyo bakata bakende nango balakisi balobi moni soko sakani ya yope kotika lawa ndoto ekozonga ko asigné bisenye la mwanza makamwana bazoki bisabiso te bazako yemba ka lelo na sakayon c'est pas Lambert Mende na Loshima na makolo kotelem na RTNC qui n'est pas une église au milieu du village. RTNC c'est une chaîne nationale à l'écart du village à Kingankati. C'est une église au milieu de Kingankati. Et ça, c'est la culte à personne, il y a Mutumoko, il y a Mibale Moasina, c'est tout. Discours à Malonga, il y a tout comme ça, il y a discours à 30 minutes na kati na chaîne nationale. Et Zalini n'est pas Malonga le bion. Azako titibé, Azako s'embrouille, il s'embrouille. Le monsieur hypocrite s'embrouille lui-même. Mais pourquoi? Tukutika la bango tobobo jusqu'à papa Kazadi. Tukutika la bayuma ba usuru banda tiler nini. Bakumona biso ba ambolo to ba mbolo lo titangu nini. Titangu nini kamwa bato yo un petit pays comme ça le kola kafar. Peuple congolais ceux qui les retozana bande kuna biso basi bazali ko telemela makambo le kola ba masawa katabana. Mais soki ba biso toza ko loba soki ba Roger Kazadi royo bozali debout toujours pour la kolobela Congo. Si vous n'avez pas autre chose ba occupation monsieur ba chef fouetté par jour on en a mais tozali ko se sacrifier bino pe bande ko biso bozana mboka botelema ndenge Gabriel Moka c'est un combattant résistant sur place bomoni que après sorti ya papa na biso Etienne Tshisekedi le président élu il y a que Gabriel Moka yango toza ko biso papa Gabi ko trahir bisote papa Gabi faites attention na ba piège ya munguna même devant média ba continuer le média mususu akoloba biloba loba pour être yo lâché quelque part kala ingango kala technique biso tozali ko samba en tant que sinjili nazali ko veiller tozali ko sambela pona yo le Congo congolais ndi yango toza ko bono notre maman chère patrie za malade toza ko bundela maman na biso Congo
papa na biso kazadi na zoki sena malobe pa na yo lokola ndeko na biso paluko ya pesi biso mboku na likambo ya tanya mwa kokoso na internet na ye soki okoko loba nini sima nango toyeba soki technique ya kusinale biso nini soki to libérer antenne na yebite nde malobe pa na yo papa Roger. Oui, sinzili na landio malobe zangi ngai parce que namoni ke toza ba ngoto bobo toza ba yuma. Alors ngoto bobo yuma okoloba nini namoni tu na studio soki tokosala boni lokola moto molo ya émission akatani tokoki kobima na sujet na ye te mais tozali bayuma toza bangoto bobo toza bambendre namoni eloko na kosala commentaire te mpo vraiment na bato bayebi su valeur ya bamikolo te bakomona yo kaka boye bakosakana na yo mpo na komba mpe baloba chef azalaka te ata ozalaki lettre ofo ozalaka kaka na chef te. Alors tokoya kobima na sujet nazongisoma lobepa na yo matondo mingi papa na ngai Roger kala la poete mukambi na émission na biso mukambi na yenda na impala na biso na poko ezalaki paluko atoka wekomo na kati na émission na ya memelaki biso moboku na likambo oyo ezali ete gérer la crise congolaise par des projets et pourquoi avec des projets. Mais banani bakoki koyanola na mutuno moko na moko to mituna mutuno lelo ezali suka te temo to kosenga na mukambi na biso mukambi na yenda oyo azako kama mission paluko atoka wekomo na papa na biso kezali ncholi kuna oyo asimbi yenda impala kuna na technique ete babungisa ata lobby to répéter mission oyo po ete bande ko bayoka biso malamu po ete ya koloba ezali beleni ngalobi na kikongo te ya kotuba yo kele mingi. Donc samu na Congo betuke kutuba na kutuba tokubanda koloba na koloba parce que soko yebi pe koloba eza na kikongo yaka eza na kimbala yaka eza na kisuku yaka eza na kiyanzi yaka eza na chiluba yaka tozolobela muwei azali malade tangu mutu azaka malade na bakoko yo mino esila na monoko bauta kamboka bakoya na nzete na ye ayebi lingala ta yebi français te afandi pe bapesi maloba alobi benme wa munu ke tuba samu na Congo inchi na betu sala mutindu yayi betu sala betu nata mpili yayi baloba kalulengi wana mais soki biso tozali kaka na langage ya bitu mutu akubundisa azali awa tende kuna ngai mutu apomi Congo azali avandi kuna mais biso na biso tozali kobunda pona nini bitumba koswana bande tuya toluka moyen ya ko gérer Congo crise congolaise gérer la crise congolaise par des projets. Il faut des projets, il faut qu'on expose des projets. Crise à Congo aussi. Et projet équitable, projet où il faut sauver Congo wana ibi manakati na crise congolaise otozana yango. Il y a que des projets bande konanga. Si on n'a pas de projets, tu peux se retrouver dans des mêmes embuscades, dans des mêmes bêtises. Tu peux zalaka ba Congo tobobo, ba yuma, ba mbololo, ba ngotobobo. Tu peux zalaka ba yuma ba usuru banda kaka ndenge baza komona biso boy. Mais nous devons s'asseoir pour qu'on regarde comment gérer la crise congolaise par des projets. Avec quel projet? Avec des projets, nous allons arriver. Parce que le projet, surtout, c'est le système en place. Mais le système est exposé par quelqu'un, par un équilibre conglomérat des aventuriers. Mais si aujourd'hui on combat le système et que le monsieur prend fuite, ou le monsieur est arrêté quelque part, ou le monsieur est mort, la crise sera toujours là. La crise est là. Mais comment gérer cette crise? Quels sont les projets que nous avons? Paluko Bengi, Paluko Azali autochtone ya Est, Paluko Azali mona somi ya Congo. Botika kumona ba Rwandais partout na niveau na soki ndeko na bino telemi beaucoup misai. Tutika système oyo papa Roger, système oyo na moni bakobetela Roger Kazadi maboko kaka soki alale bembe na kati ya mabaya. Bakoyana ba certificat minene kabambi boye doré na ba médaille dorée ba yoko chali ko latisa mabaya. C'est quoi ça? Ça c'est quelle doctrine? Ça c'est quel projet? Il y a qu'on reconnaître mon cas. C'est ça le copéza na ba combattant. Et pas France Sindiri ah non, et pas France Sindiri ah wap. Sindiri ah wap alongo kuna boye na boye. Mais
tango ba France akufa nde akufi to Kabila zuye to ba empoisonné ye azalaki combattant ba boma ye na Kabila basala vidéo wa eloko elongolesaki nga na même bana na ngai mon fils a pleuré il a dit papa c'est quoi ça toi qui es engagé maintenant tu es maintenant comme tu es là tu n'étais pas comme ça lelo comme kotama na kamwa ko boite pona nini poka pona bitumba oyo donc meta la vidéo ba fingi yo bali ba kubuka lokolo donc c'est ça. Oui, moi, non, il y a des prononcer biloko wana, il n'a même pas l'âge de mon petit frère. Vraiment, la crise congolaise continuera ou ça va se limiter aujourd'hui ou demain au départ de cette crise. Est-ce que na crise ou bien les crises la crise sera toujours là. Mais comment les gérer? Quels sont les projets que nous avons? Yaka na projet na yo lobby opesa idée ya projet na ndeko mobali yaka pasteur musicien politicien leader ya opinion même na diaspora yaka na projet na yo tozali pona kufinga te cha l'arme de faible yaka cha pour likamuna yo na mesa to solola to yoka na to kama to lo sal to lo kasal to vanda na mesa kotala na boy mbuzu na mbuzu mesu watangila boy lo baba luba totala na boye papa Roger ozotala ngai nazotala paluku tozotala na boye topesa na biyano ba projet tobisa ba projet tozana yango pona kobima na kati na kobisa Congo na crise kobimisa pe vie sociale ba congolais na crise tout est par terre que ça soit religion que ça soit culture politique tout ma continuation so bisato oite bomo ya Congo ezali par terre yango monitango crise ekoti ba bali ko kenene même ko balkaniser constitution. Tout est balkanisé, tout est par terre. Papa Nangai, Roger Kazadi, nakanisa na habite soko juu révélation ko bakiselo ko moko, toto zongi centaine na kula na technique pour papa na biso atoka we komu azu problème ya internet ezali ko tungisa ye mingi donc malomboka yo papa na biso kuna na technique na habite soki okoki ko gérer okoki ko chalo yembo to okoki ko kolongola biso na nini na yebite ndenga omoni lobby soki ko salisa biso ete papa na biso we kumu abongama na der malamu bande kubaya to solo lisolo ezali solo mo kitoko gérer la crise congolaise par des projets et pourquoi pour na nini to gérer yango kaka na ba projet et quel projet one pourquoi cet projet là les projets oyo yoko yana yango ndeko mobali ndeko mwasi papa na biso paluko atoka projet oyo zana yango poto na kati na crise oto gérer crise oyo matolo ekomitango komona neti mpongo ya kobongola bongo pe kotombola mongongo mpona likambo ya Kongo. Ekomi ntango komona neti mpongo ya kobongola mbongo tosangana ye elongo mpona likambo ya Kongo nananina likambo ya Kongo likambo ya Mokambo makambo ya Kongo makambo ya Mokambo bato ya mayele balingi tobomba sekele bapekisi biso makelele mpona likambo ya mabele. À cause de vos bombes, les corps de nos frères tombent, remplissant les catacombes, mon pays subit l'hécatombe. Ô Seigneur, envoie ta colombe. Oh, ô Seigneur, envoie ta colombe. Oh, oh, oh. likambo ya Kongo Likambo ya Kongo, likambo ya Mokambo tokozonga nsima te. Kongo makambo ya Mokambo
femmes sont violées, la vérité est voilée. Les colons font nous causent du tort, et c'est là notre sort. Ils n'ont aucun remords en voyant les Congos pleurer ses morts. Oh oh oh, Mokesili lokumu, poetondi masumu, tolukine bolamu, tobeleli Yesu, kumuna bankumu, kumuna bankumu. Oh oh oh. Likambo ya Kongo, likambo ya mboka na ngai, likambo ya mokamo, nakozonga nsima te. likambo ya Kongo, Kongo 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 likambo ya mokamo. totali ngambo na ngambo, toluki toyeba nde likambo mpona kita Kongo emema nde ngambo, tosengise bosembo na nzela ya loyembo. Kongo emona nkembo. Tomata na ngomba, tobelela nzakomba, mpona komba akomisa biso bapomba, elongeza ya biso litomba. Likambo ya Kongo, likambo ya bana Kongo likambo ya mokamo, tokota likambo tobikisa mboka tokozonga nsima te, elongo na Yesu tokolonga. Yoka kilo ya lisolo, mokonzi moko ya mboka alobaka kutukala kasalaka pacte na diable mpo na kimia ya mboka Kongo. Abosanaki eloko moko, Satana apesaka na ye kimia te. Ekomi ntango totombola mboka liboso na mokonzi Yesu Kristo. Ekomi ntango ya koloba mpona mboka, tobimisa Kongo na bowumbu mpona mboka. Ekochange, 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 éco changer, éco changer, éco changer.